les galaxies le port na biso ya mwana mais na luka okendo kutana mama biso to solola mais nzoka nde mobala ngwaza na mutakufa otambola na nzela je m'en fous on se retrouver na mboka si je savais or si je savais eza monde mosusu mibali nyonso tout ende bayaka mpona obongisa vie ya motu ndima kuzoloba mobali na omo baza na pasi bosangani elongo boconstruire vie ensemble parce que mobali azobaka te mobali suffit aza juste eka na bavision mais bavision oyo ezala odere ya baaptitude na ye te 0R téléphone est sonné allo na libanda oza libanda na libanda na bino bima osatala wamia bongo yo penza ero nzambe ntango asali mwasi aloba il faut azala aide ya mobali eza teke azala aide ya mobali mpo apesaka ye nzoto non azala aide ya mobali na bamakambo nyonso tu mwasi mpe fo aluka mwana mobali oyo ozoloba wana akufa deja ya de cela 3 ans mwana mobali oyo mwana azalaka na ye chaque jour mama eske moto ozoloba ozoyeba be o nayebi ye mobali ozoloba mwana na biso tokunda ye ya de cela 3 ans tala mwana mobali oyo ozoloba akufa deja zela eloko ozota tembe nakende nazwa bafoto matanga nalakisa mama tangu baye pena balakisi tala foto matanga yango oyo azalaki nde moto akufa. Voilà, fidèles internautes, chers téléspectateurs d'Afrique Centrale Télévision, bonjour et bienvenue encore une fois dans l'émission Nabiso Masolo. Masolo est représenté par votre humble servante Naomi et Yaba, Babi moi et maman, Yaya Balé, qui Yaya en tout cas. Et c'est modèle sur Yamingi, à beaucoup dans la ville de Mokona. Lélo, toujours dans le cadre de l'émission Nabiso Masolo. Masolo, on a essayé une l'autre fois que nous avons vraiment la série à émission où nous avons intitulé À qui j'ai affaire. À qui j'ai affaire, où ils appellent ça englober ma je vous avais dit que on a quatre émission na biso to beta ba masolo oza penza ba fait réel ozo comme la vie ya bandi ko na biso na se ya moi. En tout cas, je dis un grand merci au Dieu tout puissant, créateur de toutes choses, créateur de l'univers en tout cas. Ozo ça la penza que tous aura toujours envie et ozo pe sara biso paiement. Ata mo ko mo roté to skala ozo la facture en tout cas, il faut vraiment chaque fois tant de la mukana tant ozo pe sara ye matondo mingi parce que a renouveler la bonté na ekat na biso mikolo nyonso tout parce que balobi kolala kolamo déjà habitude et belé pe na bato tozaki na bango na 2021 juste pe tozaki na bango pe na le 31 mai alali pe le 31 na le 1er janvier à moni monté mais ngana yo d'abord pe ça biso souffle de vie tozo monaka mikolo ezoya lelo tokomi déjà na mois de février en tout cas ils a pensé c'est remis il faut to komisa nzambe to pesa nzambe matondo mingi parce que azobate la biso et je dis aussi un grand merci na bino nyonso to soutenir biso soutenir penza émission la biso masolo na chaîne na bino Afrique Centrale Télévision pour continuer pour s'abonner pour faire abonner pe ba sous ba s'abonner te la chaîne na biso pour pe sa biso penza makasi wana ya rozara na bino toujours elongo donc biso to tamba na bino elongo vous a rappelé l'habitude de soutenir biso mais bi ke belé ya bato balanda biso bango ba luka mingi bisika polémique eza bisika ba finga bisika ba loba n'importe quoi eza bisika o bato ba luka mingi kozala or tant tozo kendara ko betara ba masolo eza vraiment ba fait réel tozo betela bino maramba bien eza poka ka to sunga bato belé boko ma vraiment na angele pour permettre bino que bozara toujours na makambo malamu ya osala boye ba que ton luka na poser acte na simanango ezala ni donc eza vraiment important parce qu'à chaque fois to luka to poser acte il faut to luka ka to yeba ka avantage na oza ni désavantage na oza ni quelles sont les retombées oyo koya na sima ya makambo notre nokoka ko sala voilà na pesi sous un grand merci la Francine ma vie puis depuis quelque part les roses dans l'ombre babi muto a soutenir biso penza ta union to butu moi a soutenir biso a lembate ko soutenir biso a taka penza babi le reno to senga rapport biso to ko kabongo ko travailler na pesi mbote nanga na maître de ouche balobi maître ya solo ba mbote na yango wana na pesi mbote na gelor ma vie puis famille ma vie mobimba na pesi mbote na Emmanuel Kadima laissé l'homme qui a la taille de Jésus-Christ un homme qui mesure 1m93 na pesi mbote na pesi mbote na batu nyonso tu oyo basoutenanga na pesi mbote nanga
na Daniel Mboroke c'est babi l'homme selon le cœur de quelqu'un, mon conseiller privé à moi na pesi mbote na moi lisusu na M5 mobimba base nanga libota nanga et dans les bino na pesi mbote na famille Bungu mobimba Prince Bungu Espera Bungu Magloire Bungu Alain Bungu Rachel Bungu Beni Bungu en tout cas na pesi mbote na maman na biso ya bolingo Marie José Kouyi na mbote na bino ya mwana derrière la caméra da Gloire dit Kulenduka au penza zo sunga biso toko ka bongo kozwa ba image voilà. Et bien les bomis tout na et là on ni sous soyez kolobela biso wa na business ça bino que nga na la bino penza ba mambo eza ya solo toujours dans le cadre ya titre na biso à qui j'ai affaire ils ont englobé mambo belé quand on na bisa na uté ko bisa bino tout à l'heure lelo na yeko bete la bino li solo ya ndeko mwasi oyo alingi mobali akufa pe boyeba après avoir connu mobali akufa mutu akufa eloko nini ekomelaki eza penza phénomène moko eza fréquent bato mosusu ezalaka betali solo mutu mo bekuta linga mutu akufa mutu mo bakufa bimaki oui ce sont vraiment des histoires qui se font hein ezalaka pena bamambo solo toviva yango parce que nga naza penza témoin ya bamambo wana naza penza témoin ya bamambo wana l'entourage na nakute na baka wana déjà mibale alors mwana mwasi wana alingaki mobali akufa kande babivana mobali ayeba bisika mobali avandaka te mais mobali ayebisa eke avandaka na limete lisolo na obetela bino so boke pena na limete na quartier mombele mutu aotuni likambo baoyebisa bino yango très bien baobetela bino et puis la fille azalaki mwasi ya moko ya bajoueur na biso ya équipe pe ya monene na kati ya mboka na biso nakoki kotanga kombo te mpona koluka koternir image ya motu te tango tokendaka na banzela totambolaka toyebaka te eloko nini ekomela biso donc totambola na nzela toyeba te makambo nini ekomela biso yango wana à chaque fois tango otambola il faut lukaka osenga totambola moki na ntongo oyebisi nzambe natiki journée nanga maboko na obatelanga makambo nyonso na kosala papa yosunga ngai bisika na kotia makolo en tout cas dirige bapa na nga motu nyonso to oleka na nzela na nga aza motu ya malamu aza motu akomemelanga makambo mabe te nde omona ke okokutananga mpe na makambo malamu mais belé na biso to sanfutaka donc tant yo bima na tango moi belaka ke yo pena loko olala ko la munga yo ne pe amukolo pe mako donc dirigeaka vie na yo moko non nous tous on est dirigé par mutu moko ka waza likola zi donc yende pena ka mutu décider que soko kata pe mano lelo oh kata pe manao donc il faut aussi avoir toujours protection divine na ba vie na biso na nyoso to to sa et belé ya bana basi lelo bazo kende ko kufa pourquoi parce que ignorance mutu nyonso toza na posaka azala o aza mutu nyonso na posake akoma lokuwa mutu kingani or oyebi te mutu kingani oyo oza koanvie oyebi te azwaki wapi yango ebele bokende olinga mibali moko boye oyebi ni dada ni deve olingeka parce que aza mobali mpo omonaki na jupe mpo omonaki na mutuka mpo omonaki place moko songolo parce que bisika azalaki abandaki kobimisa mbongo ntango aye vers yo omoni mpenake nazwi mobali ya solo oyo asunga vi nanga récemment nauti kobetela bino lisolo ya mwana mwasi oyo mama na ye abomisaki ye mpo na lokoso ya mbongo mobali oyo alingaki azalaki mobali azalaki na esprit des eaux ti akendeki kobala mwana mwasi wana ezalaki parce que azalaki na poso alekise sacrifice donc eza bahistoire vrai ntango na tobetela bino ya masolo il faut bozwaka yango mpenza en considération pour que yo ata mama tango za nakata ndaku tango vana na bana o edikaka bana bien o ebisaka bango tango otambo na nzela yaya tout la dikulu tala ne bakongo balobaka mais ozotisa likolo ozotala ebele balobanga na quartier o si anga na kolinga mobali te na quartier na mona kutu mobala malonga te o linganga ngai fona ke no linga musika ndo pela dans la jeep il faut bongisa vie na yaya ba jeep nyonso tout ende bongisa vie ya mutu hein mibali nyonso tout ende bayaka pona bongisa vie ya mutu ndima kutu lo mobali no mo baza na pasi bon sangani elongo bo construire vie ensemble parce que mobali azoba raté mobali suffit de juste quand na ba vision mais ba vision oyo za la odere ya ba aptitude na été ala na vision pe ala na capacité wana ya okende koluka un vrai homme eza o ala muka na tonga sokoli mai ata bisika mo be batu ba minimizaba ayebi ke moi 100 francs mo bimara ke ya kenda oluka 100 francs na yela yo c'est ça un vrai homme ne azaka te ka mutu faut aza na ba jupe il faut azaka te ka il faut aza na ndaku moko ko ya luxe un vrai homme ezaka te mutu mo kenda au foot l'hôtel à 5 étoiles non un vrai homme
aza mutu oyo ayebi kopesa mwasi valeur, ayebi kozwa 100 francs na yo aza nango ya muki yango na bazuna motokina kaboni na mwasi, aza mutu oyo ayaka atie a s'imposer na vie ya mwasi akoti pe idéologie moko na kati na ye batamboli pe de père. C'est ça un vrai homme. Et belé à basi lelo tozo kende ko kuya na kati ya mabulu oyo ezaki lelo to simba ya mutu oyebi etango tambola na nzela je m'en fous on se retrouver na monde na mboka si je savais or si je savais eza monde mosusu obi ke ngane na bona carton na mona mobala olinga te yo linga ko kendo linga mobala ma campagne oyebi te mobala na saka na ma campagne abimela awapi oyebi te mona mwasi dans le alinga mobala kufa ezaki après tant akabona na mwasi na mobile mo bazali ko vivre na ye ndenge biso basi tozala so kabona x olukozwa y mais olobaka ngai fona lakisa x wana ke mobali onga na zwi aleki na nyonso aleki na poe ana mbongo ozoswe na bien yaya mobali ka atende mutu asala mwasi azala bien mwasi yo moko mpe na makasi oluka mpo omisala yo kanti bela baso batoni na mboka oyo mibali kamba bazwa bango en charge yo kanti bana baso batoni na mboka oyo ka mibali nde mutu baluka babongisa bango non tu peux te façonner toi-même mobali bongo ayeba noma yo okuta odana pa ayeda okuta okoyebi nde basombaka lipa na mbongo akindumba te me na mbongo yo oluka na motoki nao. Bon, comment va fainéante? Bon, il y a une facilité. Nous avons un iPhone, nous avons un iPhone. On a mis des temps pour ça, là, pour ça, taper ça. Yo quand tu vas te passer ça là, ma moi, mi bali comme passer là, non, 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 non. Nous avons pas ça la bisonne de tout battu. Nous avons pas ça sali moi ça, le bal faut ça aide à mobile. Et là, tu as ça aide à mobile pour faire ça quand tu auto non. Alors aide à mobile là, ma camouille surtout. Moi si peut faut Luca. Et là, si tu montes ma bique mobile quand il faut Luca. Moi si peut faut Luca. Yo mibali ba sakala na bino po yo mbonga bandi génique mobile mbonga mesh mobile mbonga la gomme mobile osomba soutien mobile osomba caleçon mobile et chérie et tolambe kuma tembe téléphone ali alikaya buyo yango boke nga mibali ba kufa tokota na lisolo moi si wana kande za la bakabana mobile na ye mobile pe akeya sala vie na ye moi si pas akeya sala vie na ye yaya yonga na lobaka lobalo nga na yebite na olingete nga pona linga mobali il faut na mona pena bisika bimelaka na yebi ke tata na ye yo mama na ye yo avant na place tel donc so na moni ete na ko kende luke pa mutu kinga no mona ye na yebi ke so to na problème na ko ke mona mutu kinga na osunga na résoudre mais yo lingi mobalo bokuta na ka bino mibale bisika ozala ka bino mibale donc so mobala otota moyen nzela ka yo mutu mona ka donc yo tamona na nzela ba mona yo moko mais mobala na yo moka nde mutu mona ka yaya faut ça l'engrais peut ça na bonzambe kata biso parce que mutu va conduit par le Saint-Esprit et aura pas si pour quoi na kata libuli et aura pas si pour kuta na ba problème mo ba be la vie na c'est vrai nzamba ko élection la banzela mususu za lokwa ba épreuve vie na yo po ta examiner na mais mutu va penza na sia makolo nzambe jamais ko na kata lolendo lekayo muninga sombi kabelo milaiti na ba fesse yo obi fo somba o ezati na ba molé OK ça qui lumba yaya to bimara biso na ba famille mon côté hein mutu mususu omona ya bimara po alati bien papa bon teki paraît tom so ba la pesa e no te hein to lukate ko koma lokwa abantu moi sona yo kolinga na jeune garçon na nzela bakutani pe na moi mobali wana bakoma pe au vivre mais chose grave que mobali wana la kisaka pa na bango te na musika ka bisaka nga vona na motel fikini so ba ole kala kiselo pe na biso ya mwana mais na luka okendo kutana mama biso to solula mais nzoka nde mobala ngaza na mutakufa moi ça vivana mobali ya bakenda pe ba bienga na bango ko biso pe na kin awa nzoto e koma na ngonze lo moi osakana bolingani lelo lobi boke donc ça vraiment passe donc biso na kin awa to ko mo pesa confiance na n'importe qui muto yo kute na kaka lelo bolingani lelo opesi bizi soki bizu lelo bokei pe lelo kaka ata bino moko bokuta na mama mabete ndenge nini mbokuta na makamba mabete ndenge nini mutu aza na kata Saint-Esprit présence esprit na ye salaka omoni mutu mususu to mususu okenda kuti akoti na esika mobwe dans esprit na ye ebise ke awa te pourquoi parce que ataka toujours nzambe liboso ya mamiso tu ya salaka moi si wana bazo vivre appel na mobile amemaka ye pa na bango te ye bazalaka na mobile wana
batambolaka na mobali kokende bavie encore mobali aza na mutu akufa akodepense mbongo nyonso to oyo ozala nango besoin parce que ayaki mission na vie na yo bakoma vivre na mobali wana mobali amemaka ye mpa na bango te etu ekomaka moko mosusu butu moko boye mwasi aza ye olala yaya mwasi alali pongi 0 heure téléphone esonné allo na libanda oza libanda na libanda na bino bima osatala wame bongo yo mpenza ero libanda otebima na posala mona yo boye na mwasi ase sava yaya mwasi atelema na mbetu mutu akanga porte à chambre efongwama yango moko porte à salon efongwama yango moko tia koma na porte soki portail ya lopangu polele akoma wana bambana kuta mutu te liboso ya porte ya lopangu yaya mwana mwasi abambana kobambana bambani tellement famille bayokaki mouvement wana ya mutu akwei bato balamuki mbangu baye nini komi batela boye mwana na bango libanda mais mwana mwasi azalaki ya olala na kati ya chambre akomi na porte awa ndenge nini parce que teni oyo aza nango ezomonanaka eza teni oyo alalaki nango na butu bilambo alalaka nango yango so abimi na porte awa ndenge nini bato mosusu balobi yango akendaka koloka akendaka bato bakomi komituna mituna batuna mutu boye mutu aperdre connaissance azoyeba lisu te bandi kobenga ye na kombo na ye mpona otanga kombo te parce que na epesi bino déjà bisika wapi mwana mwasi wana banda kovanda nalobaki yango tout au début de l'émission que la fille habitait Mombele ando vanda na quartier Mombele na commune ya Limete les gens qui connaissent la nini quartier Mombele moi quelques personnes boyeba disolo na obeta bamoni moye te bamimi mwa na hôpital na katikati ya butu wana ke babandi mpe koexplike minganga tolala ye na butu toyebi te loni ekomi tosutuki kaka mwana akwei liboso ya porte ya lupangu tozoyeba te abimelaki wapi ezalaki ndenge nini boye na boye na hôpital babandi kosala mambanda kosala bapesa tonga bazongisa boye mwana ete azochange te yaya pasi na mitema baboti nikamango eza nini yango oyo tolamuki kaka toyokuta na kati liboso porte ya lopango akwei mutu mpe kopesa bango explication aza te parce que ntango bande mpe kosolola mutu mpe azalaki te babandi kolandela na bohôpital basala boye ezosimba te babi lokwa bazali bata catholique babi tokende nanu epa basango en attendant mwana mwasi akomede aparalyse azwi mpenza paralysie mpenza ya parti moko ezosala parti mosusu esala te akomi lokwa kiole babandi kolandela na bapriere babandi kolanda bapriere basango bazalaka mpe makasi na bapriere babandi kolandela si ere akomi kose rétablir mwa mokie nde basango sikoyo babandi koyebisa eke il faut loba obeta lisolo yango ezalaki ndenge nini abandi kobeta lisolo ke non tovivaka na mobali moko boye nde na katikati ya butu ntango nalalaki mobali yango ayaki kolamusa ngai abengai ngai na telefone ntango abengai na telefone ayebi songaki aza liboso ya porte ya lupango ntango abimi wana ntango akomi kose rétablir ntango nakomi liboso ya porte ya lopango mais ere nongo natelemi na mbetu porte ya chambre na ngai ezali ya kokangama namoni porte ya chambre na ngai efungwami yango moko ti nakomi na salon olenga nafongola porte ya salon efungwami yango moko ti nabima na portail ya lupangu nde nakuta ye portail ya lupangu grandement ouvert epuis naye kokweya natikala mpe komona lisusu motu te mobali yango oyo banda ya kovivre na ye azalaki mobali ya ndenge nini oyo ndo azalaki mobali na banda ya kovivre na ye kaka estce oyebaki epa na bango oyo nayebaki epa na bango tokota te me abandaki kolakisanga lopango na bango kaka na mosika yo vivaka na mobali bosalaki na ye combien de temps oyo tosala ye na ye da 5 mois bongo yo 5 mois osali na mobali otikala kokenda ata epa na bango te estce oyebi bacamarade ya mobali wana oyo nayeba ata camarade na ye te à chaque fois tokutana na ye tozalaka biso mibale ere mosusu ye aye kozwanga na ko enveni ere mosusu abenga tokutana quelque part natikala okutana epa na bango te tomekama koluka kosala badémarche tokende na bisika yango ya mwana mwasi yango tito mwa mobali yango azalaki okoyeba ndenge ando olakso o ene oyeba bakumbani mpe inde ntina lopango yango ewo bakomi mpe bakotiti keno papa mama toye koluka mwana mobali na kombo kingani bino boye koluka mwana mobali na kombo nani oyo me mwana mobali
bino bozoloba est-ce que boyebi bien oh non na yebi ye to vivara na ye mais non tala kisanga bino to bandaka kokutana ye na bakwan to bandaka kokutana ye na babisika to bandaka kokende mais abanda lakisanga ka ndako na musika yango wana na 8 mois référence na ye po nazaki na besoin na ye et tout mais mwana mobali oyo ozoloba wana akufa déjà il y a de cela 3 ans mwana mobali oyo mwana azalaka na ye chaque jour maman est-ce que moto ozoloba ozoyebabi o nayebi ye mobali ozoloba mwana na biso tokunda ye ya de cela 3 ans tala bolanda bakambo na oloba na bino avec attention parce qu'il faut tosala ke baba makambo wana eza fréquent ezosalama. Dernièrement dans la jeune fille moko abandaya kolinga mibali na baboîte na baba au moins ka mobali wa mo donc avant de battre esprit faible au moins dernièrement vous ko sala mapembe na wileri wana mutuka moko tout amaki na 1 heure bezalaki histoire vraie moi mobali wana pa kufa ki azaki mwana mombele bakoto ba venir mukoko kuna bato bayebi akende ba na baninga na ye ba boîte tout ba yeko kutana na mwana mwasi wana alinge donc mwana mwasi na soka koti bisika bino boza soko za mobali esprit faible OK pour azaki ko bimisa kitoko moko boye ya bajete en plus abandé ko za na mbongo mutuka donc abandé ko luka pena sacrifice bato belé bakotisa mabele mibale belé bakotisa mabele pour na mwana mwasi wana azaki siré bakombe na famille mobali wana bantu kama lakisa biso photo mwana mobali akoti na kata ndaka zwi photo la sabi muto yozoloba yeyo yeyo mobali na ngato vivaka na ye déjà depuis to lingani 6 mois biaya bongo yo lingana mobali 6 mois mais moi pas la bango tendengeni mwana mobali yozoloba akufa déjà zela ele ko zo tatembe na kele nazo ba photo matanga la lakisa mama tangu ba ye pena balakisi tala photo matanga yango yo azalaki nde muta kufa la biso mwana mwasi wana bela panda ba temps ebele soki zalaki ba mesi la be ya paroisse te mais lelo to beta lisolo mususu pourquoi parce que kolinga mobali oyo azoyela yo babiloko moko extravagant yo moneke mobali kitoko yeyo mutu akobongisa vi na ngai yeyo te yaya linga mutu okuta aza na pasi oyeba bisika pasi na ye bandaki boluka bose construire ensemble nzambe opambola bino ke oluka okende oluka mobali babi nyonso te ozobrile na miso na biso ce n'est pas de l'or ebele ya bana basi ebele lelo bakotisa mabele mpona kolinga bilingalinga moninga moto tanga na ye na ifasik histoire ono obete eza vrai mwana mwasi wana toto bandi G1 na ifasik baye classe na loyenge baforme kiri bino mo boyebi kato boforme kiri yana bana mosusu bautaka na bandako na baoda bazaka bien mosusu osala na telefone na cherche kona baperiode wana note 1 eyerenie batumi surtout ka note 1 au koto note 1 ba ope ba parana ba wadena mo ba sombele ba ope ba swaki na kinduma bazaki na kinduma muninga na biso na nzela akutana mobali na ji OK wa bien na quelle classe na ifasiki bona boya monte je vais te ceux qui t'accompagner ba matipe wana moi je m'appelle Kingani et pas c'est moi je m'appelle tel non tant à commoter en tout cas paix à son âme un autre ami on le dit solo parce que déjà kufa na ya kota sa mabele en tout cas paix à son âme Nzambe a battu la modi monnaie mais je dois quand même relater cette histoire pour epesa sa bande comme tout so ba na biso epesa bino maele la fille lobi na ngope kokate koki bakumbani na camarade na wana tina yo loba komi pe wana biso yo lobi mobile monde ko wa kufa bona boyana bi moni waza grand frère propre yanga grand frère nanga a wuti ko kufa depuis to wuti ko kunda il y a même pas longtemps soki tembe bozela na kendo la sabino to kinde tie pas maman na biso na yebisa maman comme ça to la sabino ba photo na ba ramoni to cérémonie matanga ndenge elekaki yaya mwana mwasa suba na bilamba émotion heureusement babima nanti car okutana ya liboso nzamba alingaka épargner azui $200 atik soki $300 atika yana na maboko azongisi note 1 na bango bapesi wanga bien otikala tani eloko na ye moko te akenda koluka bapaster ya mbangu aluki bapaster babondelela ye titi ayozongoya na ye mpe vie normale et tout mais olezo ata
mayele nzamba leki son épreuve mo ya bongo to pesa o mayele to muso zaki na besoin au servir ye il y a continuer dans la vie na avant continuer la vie na nzamba yo sunga ya sisi classe na efasik la bimpe licencié et tout a komi ko zede tala papa maman botika akozwa bana na bino bokomisa ba gagne pain tombala lelo ebele bakwepe na mabulu eza mpona bino baparent ozo charge a vie na opesa mwana donc mwana nyonso abimi eke na eloko wana olobi yaya bakei mpe balala mpe na boite mpe mobali wana linga asenga ye iphone azwi iphone apesa nzoka ndenge ya muta misala mabe yaya makambo ekomelaka biso na vie soki toyebaka ngo mais tokoya na mabulu te soki tozwaka makambo ekomelaka bato mosusu tose servir nango na leçon mais bele tokoya na bambeba te mais bele tokufa na ignorance te nzoka nde iphone wana ezalaki nango déjà travailler sentiment asalelaka iphone loka balinga bandosela iphone ndeko mwasi akufa ozalaka elobi tozali na moninga lelo akufi oyoki lisolo ya matanga. On était tous étonnés, il y a eu Kango qui a koufi et pendant qu'il n'est ni et ça qui n'est ni n'étant que Kali solo te kolobake vie après ces amabé il y a se contenté na oya muki ozozwa luka okunda na mutoki na yo onzamba sunga yozwa parce que même Bible ezolobake muto rolia kana mutoki na ye muto a travaillé te aliate mais Bible soki yango moko zo préciser bien pourquoi pour la nini yo ni vie à facilité. Pour la nuit, il y a facilité. À qui j'ai affaire? Nani yo ko s'engager na ye. Muto yo sala na bolingo butu moy. Oyebi muto yo sala na makambo tambola na oyebi e bele bozo ba bilake ni mabe ya mutu kingani moko songolo o azaka to msuna bilake mabe mpoka na ya famille na bango ezaka na nzoto na me yo siko bolingo avec la yaya to tout na kapé volonté ya Nzambe donc toza ko s'engager. Au moins la même chose bala au banela aux années d'activité moi au banda sala tant que yo balo te moi sinanda ko nyo so ya koi à qui j'ai affaire muto yo au tana ndaku na o yebite la famille na bango banda vivre ndeni makamuni ya sala kana passer na nini o ya banda ko sala atambola ki ndenge nini est-ce que famille na bango bazala bien donc il faut que lukara ko yeba mamuto tuana pour permettre yo otambola bien ozala na mutu moko o azama lam ke okende ka tala extravagance et apporter l'autre. To lukara to linga mutu oh bon c'est vrai na pandémie o linga mutu par rapport peut-être il y a apparence na ye au tali extérieur et sur le plan extérieur mais il faut se content on va na mutu o luko yeba na profondeur pourquoi na libulité donc comment le victime bien que mabe moko boy ya mwasi moko songolo ya mobali moko songolo parce que tant to linga naka to ça couplé to partager nyonso na milimo. Non seulement maladie, aussi préservatif au lati parce que on parle à sida. Et bon pour la minimum on s'est protégé un ami. On dit qu'on s'est protégé un l'autre. Yo bangi sida, mais bangi minimum mabete yaya. Ndeko commencer ndeko mobile. To yeba nani onga la nosala na relation. Même attendre encourage à camarade to tambola yeba nani nosala na relation. Mais il faut même poison pourquoi parce que on y va quitter mon thème à la camarade au commissaire tout banga Nzambe d'ailleurs soala au sens ensemble à Nzambe on a toujours épargné à danger de comme là mais si nous commençons à essayer de nous épargner que la tour à liboso dans la ligne mobile à kufa. Mais à continuer quand la vie n'a iPhone et même la ça m'a belé. Donc tout Luka et Nzambe. Tout Nzambe. En tout cas pour le monde ceux qui parce que la télévision c'est l'air Nzambe a son abiso to coup de la sur na mikolokoya toujours dans cadre et thématique na biso à qui j'ai affaire. Na biso que il y aura à boire et à manger na émission na biso ma solo na thématique na biso à qui j'ai affaire na ko bete la bino ba genre ya ba solo oyo tant sous yo tambola na ignorance au moins on dirait yo simba vie na maboko o zwa pena bo bangi o lukate na zonga na makolo Nzambe. Merci beaucoup. Dans mon penza pour l'autre souki awa la pesi bino mbote pe merci na bino tout pour soutenir biso bon continuer à soutenir biso bon continuer à s'abonner la chaîne Bino Afrique Centrale Télévision pour ça la biso bien dit que bolinga biso mingi temps aux ala liboso d'écran auto solo là bo sepela en tout cas
ngai mpona lelo tosuki awa Francine Mavimbi bamoteno yango wana Hélène Mokese Maître Adéouche et Emmanuel Kadima en tout cas bamoteno bino yango wana tosuki awa tokutana na mokolo oyo koya nzamba batela